Reporter Nabiso Paul Tosu, qui est ministre intérieur, qui ministre intérieur, qui est représentant chef de l'État, peut s'intéresser à la vie où il y a un kimbangiste, qui est dans la ville de Nkamba. Awa tozali na kati ya province ya Bakongo na mboka ya Nkamba, la plupart ya bakimangisa nyoso babengaka yango na kombo ya Yerusalemi mboka ya sika. Kasi awa journal ingala facile et constater niveau ya condition de vie batu azali ko vivre awa, il faut ondima yango pokoka bandeko baya awa mingi pona ko se sacrifier ko bondela pona mboka Kongo pe pona mabota na bango papa mama na bana bayaka awa sikoyo pona ko sambela seko lukeloko moko kimyeza na kati ya mboka pe na bafamili na bango nyonso. Tala nengo bozali komona misu bazali kolamba, misusu balala kaka libanda awa nde bozomona awa. Misu batiki bandaku na bango, mingi entre bango baza batu bafana na Kamba te misu bauti Kishasa, pe bamboka misusu ya ndenge na ndenge. Kasi eloko moko bayela awa, se mabondeli, se ko se sacrifier, kolela na Nzambe ayo ka bango. Bitu to yaka awa po oyo zali Jerusalem ya sika. Oyo na monaka ekitaka awa na kata kambi selim jeli yango mingi jeli za lemi sika oyo Nzambe avandi yango to yaka awa poto kumi sa ebo to sanzo la ye opo na na makamu na ye ama ana posta la ye ke Nzambe asale la ye na vi na ye okosenga pe okozwa bonde to yaka boye to mibongisa kana biso deja parti ya Kishasa kende to kende Kamba boye tozo ke inatina mabondeli to ki para place ko lala te. Là, sinon, tout au monde, biso na kamba Yerusalemi to lali. Vous voyez, Nkamba, beaucoup de biso libanda, ils ont compte tenu à sacrifice. Tozana bandaku, lingomba pesa bandaku eze belé. Oye zake, papa Simon Kimbang Kiangani, aloba mundi minyon sa tonganda, kune soka yen kamba vandela, mais biso to lingate pense to yaka sacrifice. Ya solo, makambo ya Nzambe eza la galokola li boma, ba sacrifice ya boye, bonzi melangayi, il faut sa la moto benga mapoko kayango. Po sinote, oko kimane lango mali leza kote kuna.